Shalom, na pesi bino mbote na kombo na Yesu, bisika nyonso bokutami. Eka ko rappeler ndeko moko, oyebi na début année. Biso nyonso tozwaki ba agenda. Tozwaki ba agenda, tobandi ko koma na début année. Nzambe na lingi na ni osalela nga boye. Nzambe na lingi na ni osalela nga boye. Nzambe na lingi na ni osalela nga boye. Nzambe na lingi na ni opesa nga boye. Nzambe na lingi na ni osalela nga boye. Yango presque bato nyonso basalaki. Soko vandi yo moko komotala oyo nyonso yo komaki na agenda na yo ezokokisama te. Oyo nyonso yebisaki Nzambe asalela yo nano simbi yango te. Diable akomi koya korapele yo omoteke Nzambe yango aza lokuta. Diable akomi koya korapele yo tala totikali na 5 mois pamba. Osengaki Nzambe apesa yo boye. Osengaki Nzambe asalela yo boye na ane oyo. Ti siko azopesa yo kaka te. Wana diable moto azwa korapele yo. Alobi tala agenda na yo. Makambo osengaki Nzambe. Makambo yebisa Nzambe asalela yo. Est-ce que ozwi yango deja? Diable yebi solution. Alobi tala calendrier. Tala calendrier. Totikali kaka na 5 mois po ane esila. Yo kani na 5 mois oyo totikali nango. Nzamba opesa oyo sengaki. Wana diable mtazo rappelo na ba pensée na yo. Na 5 mois totikali nango. Yo sengaki Nzambe lopango. Osengaki Nzambe bana. Osengaki Nzambe libala. Osengaki Nzambe ba voyage. Osengaki Nzambe makambo oyo moko yebiso ngolo pakala. Na 5 mois okaka totikali nango. Yo kanti Nzamba opesa yo yango. Akokisa ba posa na onyo so yo komaki na agenda na 5 mois oyo. Ndeko nanga na eka koyebisa yo. Calendrier na biso bato. Eza calendrier ya Nzambe te. Dans un instant, Dieu peut changer l'histoire de ta vie. Dans une seconde, Dieu peut changer ta situation. Dans un instant, comme vous ne yeba na mokili mobimba. Dieu peut changer l'histoire de ta vie dans un instant. Ne te décourage pas. Ne te décourage pas. Tika kotala calendrier na yo. Kanga matoi na yo na koyoka diable. Kanga matoi na yo na koyoka ba dire à bato. Rien n'était possible à Dieu. Rien n'était possible à Dieu. Oyo senga ki Nzambe. Nzambe aza capable ya opeso yango dans un clin d'œil. Quand tu kanga misu aprofongoli dans un clin d'œil. Histoire vino Nzambe ko changer yango. Car rien n'était possible à Dieu. Kotala calendrier na ote. Kotala 5 mois totikali na ngote. Ekoya ko salisa makambo okana ekosala te na vie. Ekoya ko salisa yo eza hors volonté ya Nzambe, c'est alors ko yeba na ko regretter. Okoba pourquoi na sali boye? Pourquoi na landa ki nzela oyo? Pourquoi na linga ki vie apprécier? Ekokomelo trop tard. Bible je ebisa biso boye. Dieu fait toute bonne chose à son temps. Nzamba salaka nyonso ya malamu na temps na ye. Alemana na eloko mon côté. Le temps de Dieu est toujours parfait. Zala na kondima. Kotala 5 mois ototikali na ngote. Po anesila. Kaka nde na ebisio. Nzamba za capable de changer vie na yo. Oyo komaki na début année na yo. En attendant zela Nzamba kokisa. En attendant zela Nzamba pesa yo oyo sengaki na début année. Zala na bititi zo agenda na yo. Banda ko déclarer mokili salama na liloba. Mokili salama na liloba. Bible les yeux bisabso la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Yo zo agenda na yo. Banda ko déclarer. Nzambe na senga ki yobo. Na zui yango par la foi, je reçois. Libana na senga ki je reçois. Bana na senga ki je reçois. Oh boy na senga ki je reçois. Voyage na senga ki je reçois. Santé na senga ki je reçois. Mbongo na senga je reçois. Ozo déclarer ozo zwango par la foi. Bible Dieu sur la foi c'est une ferme assurance. Ya makambo tozo mona te mais tozo croire. Yo déclarer ka ba promesse na yo. Déclarer ka ba projet na ono sokoma ki Nzamba salela yo. Ozo déclarer ekoko kisama. Ekoko kisama. Ekoko kisama. Nazo yamba. Oh nyonso na senga ki yo. Nazo yamba. Nazo yamba. Nazo yamba. Nazo yamba. Ekoko kisama na kombo na Yesu.
natie signature à kombo na Yesu o nyoso senga kinzambe ndeko na ngana kwa sireyo déclaraka yango kota l'agenda na ote kota la calendrier na ote kota la via batute o ya kendaki ya zongisaki bon pour la nini ngai totikalika na 5 mois pamba yango anezo sila sera ki na 5 mois oyo nzamba ko pesa ngo na senga ki ndeko na ngai soko ebi grandeur ya nzambe o zana komitungisa mate nzambe oyo abotisaki Sara na double ménopause koko ya 90 ans apesi mwana pe apesi makasi ya kobota mwana koko ya 90 ans 90 ans abota ayo lembalaka na ba projet na yo oya miki oyo sengi parce que pas nzambe omuna ngweza miki lopango pa nzambe eze lokote bana eze lokote ba voyage eze lokote mituka eze lokote yo moko ebi nyoso osenga ki nzambe eze lango lokote pa na ye ayo lembalaka ko pesa yo nzambo asala makambo elekela mayele na biso akabola mai en 2 parties bana Israël bakatisa akabola mai en 2 parties ayo lembalaka na kana yo ayo lembalaka na ba projet na yo ayo lembalaka ko pesa oyo sengie ndeko na ngai kozala découragé te kotala calendrier na ote koyoka biyoka ya kwa batute kolanda bilanda batute zala toujours na poste na yo zela volonté en Nzambe tika volonté en Nzambe salama na vie na yo parce que volonté en Nzambe zaka toujours parfait tika volonté en Nzambe ko sama na vie na yo Nzambe a changé ki histoire ya moi so atanga ya perte de sang ya 12 ans a changé l'histoire de la vie à moi si on a dans un instant, dans une seconde. Moi, ça perte de sang. A zongela ki bo moi snaye. Ou mena ki na malade pendant 12 ans. A baby simbon par-ci par-là, zo ki guérison te na malade naye. Ande ko na nzambe wana. Akoya ko lembalaka na kana yo. Ayo lembalaka po yo senga ki eso ke loko nini. Nzambe aza capable ya opesa yo. Oyo bato ebele basala ba 15 ans po bazwa nzambe aza capable ya peso dans un instant. Nzambe aza capable ya bouleverser vie na yo. Nzambe aza capable ya peso bato ebele basala ba 20 ans, ba 30 ans, ba 50 ans po bazwa yango. Nzambe aza capable ya peso dans une seconde. Kota la calendrier na ote. Zana na confiance. Avant année aussi là, Zambaza capable de changer vie na yo. Avant année aussi là, Zambaza capable de sepelisa yo. Avant année aussi là, Zambaza capable de kokisa ba besoin na yo nyoso oyo koma na agenda na yo. Yo en attendant zo zela Zamba sale la yo. Yo dekaraka maloba wana ekokisa na vie na nge kokisa manyoso na loba na Nzambe ekokisa manyoso na loba ekokisa ma ela tanzoto zo déclarer parce que la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Quand on collègue, quand on a ça, on a la vie, on a déclaré, il y a un débat donc ça m'a la vie na yo. Si on a déclaré tout le temps la négativité, on a pédé la zone, on a pédé, net un nombre de gens aussi la langue pédé. On dit na na 5 mois oh pédé na 5 ans ils ont qu'un zamba pesa nga ah na ndimi na ngaite na ndimi na ngaite quand deux autres ça doute bongo quoi ko rater les pamboli na yo ko limita nzambe tende ko na ngai. To limita nzambe te devant la situation na biso. To limita nzambe te pour appeler ça déjà exemple ya makambo asala na tanga kala. Atike na biso na Bible ato tangaka. So wa tanga makambo nzamba sala soko vandi na mayelo na bomoto e okopela liboma. E sala maindeni. Koko 90 abota. E sala maindeni. Maeka bwana. Bana Israël baleka. E sala maindeni. Mukaka dana bete za because la 38 ans. Aoze ka mtoboki na mai. Azwe mtoboki na maiti. Isala mendeni. Abika kana mukolo moko manga umele na malade na 38 ans. Isala mendeni Lazara sekwa. Mutapola ki deja. Isala mendeni misune bote suna mikuwa. Doso teli makambo nzamba sala kayo moko kobela liboma. Iko le kilo mayele. Isala mendeni. Eleka indeni. Nzamba sala nyoso na pona kotalisa bonzambe na ye. Aza souverain. Aza likolo na nyoso. Asala makambo elekela mayela batu. Pour entendre sa bonzambe na ye. Il est le créateur incréé. Personne ne peut se comparer à Jésus. Personne ne peut se comparer à Dieu. Il est l'unique et le véritable Dieu. Le Dieu tout-puissant. Il est l'omniscient, l'omnipotent, l'omniprésent. Il est Emmanuel, Dieu parmi nous.
nzambe kati na biso ozalaka na nzambe kati na yo ndeko na ngai ozalaka nzambe kati ozalaka na nzambe kati na yo yo lobi akondimela abengami mwana na nzambe oza na nzambe kati na yo mwana mokonzi azangaka te mwana mokonzi alelaka te yo oza na mokonzi oza na papa oza le roi le seigneur de seigneur mokili oyo nyonso eza ya ye nyonso eza ya ye yo kolembana nini yesu aolembanaka na mutuka yesu aolembanaka na bana aolembanaka na voyage ni nango osenga nzambe ozokanisaka nzambe osalela yo te napesi yo kaba exemple oyo asala na ntango akala azosala mpe kino lelo jusqu'à présent notre Dieu opère des miracles des prodiges jusqu'à présent car il est le même hier aujourd'hui éternellement zelaka ata nzambe zela ta nzambe kokisama na vie na yo longola miso na kotala paipai okoya kobungisa vision na yo pamba okoya korate lipambo no likola kotala paipai ozotala calendrier 5 mois ketikali na 5 mois nazomona pena makambo ezokende déjà mabe 5 mois ngo totikali noka ani ezosila oyo nasenga nzambe azopesa kaka te namoni kote kuna namoni ndeko naselaki besimaki tika na tia mutu mona kotia mutu boye ememi oyo na liwa parce que ozosala maintenant oyo eza volonté nzambe te osala maintenant oyo eza volonté na yo si vous avez tamboulé moko au bon nzela au coin na libolo mais si vous tiki Jésus Christ nazareth a tamboulé sayo ya tamboulé sayo soka na droit chemin à se tromper jamais direction c'est alors comme on a nyonso senga kinzambe au kokisa mais là kaka temps ya nzambe azaka na retard te azaka na avance te ayaka na temps opportun ayaka vraiment na temps o esengeli. On des messages dans qui n'a partagé na biso bande ko nanga ko telemisa mutu moko ko pesa ndeko mosu makasi ya kolongola kolongola espoir aux commis désespérés aux autres la calendrier aux ba année sili tout ce na 5 mois ngam na koma ki ba projet belé na senga ki nzambe ti lelo zo ko samate ngai na suki ne ko biso suki te car au ciel il y a un Dieu. Au ciel, il y a un Dieu qui exauce nos prières. Surtout prières parce que les Nzambe a exaucé sa prière na biso. Au ciel, il y a un Dieu. Oya yokaka. Oya yanolaka. Oya salaka au-delà de nos pensées. Peignon soit salaka de Bible biso. Dieu fait toutes bonnes choses à son temps. À son temps, salaka nyo soit malamu na temps na ye. Yozelaka ata nzambe melama ya pio zana komikitisa zaka na masama ko nzambe degaraka maloba oyo koma degaraka oyo senga nzambe loba na zu yango ata ne traîne na 5 mois ngana otala 5 mois to traîne na ngote na otala grandeur nzambe ngana nzimela car rien n'était possible à lui aza capable ya kosala au-delà de mes pensées aza capable ya kosala oyo batu suba zela da 15 ans 20 ans po bazo nzambe aza capable ya kosiekisa nga dans une seconde nzambe aza capable de changer l'histoire à vie dans un instant. Nzambe capable de changer l'histoire à vie dans un clin d'œil. Nzambe capable. Nyango c'est la carte Nzambe. Yango za message ngana ki to partager na biso bande ko ngai. Soko sepe na message ko bomba ngo pona yo mon côté aimer, commenter, partager vidéo peut-être yo sunga de komoko nzamba ozanga te ko pambola yo. Soki Jésus Christ Nazareth azongi te soki apesi sous souffle de vie. On a tokutana la prochaine vidéo mususu. Que Dieu vous bénisse. Bye.